na bengi bino bana nzambe nyonso bolinga pasteur de la foi bo s'abonner na Daniel Matondo TV et na page Facebook boko aussi ko s'abonner na Daniel Matondo officiel. Donc wana aza ndeko na biso aza mosali nzambe un missionnaire oya tea na bamboka ya bakati na bakongo lokola bakikonka atea na bamboka lokola ebele oyo tosala ba campagne ya makasi oyo pe to mona pe loboko na nzambe pe bitumba makasi kasi nzambe alongisa biso na bamile lokola bakikonka na Congo central puis partout et aujourd'hui ndeko Daniel Matondo le missionnaire Daniel Matondo aza maintenant na niveau ya États-Unis à Osala Nzambe donc to banda na bazamba mais lelo nzamba fandisier na États-Unis. Alors landa ba prédication landa ma bonsignon studio Mosala Nzambe, abonnez-vous massivement par la grâce de Dieu, massivement par la grâce de Dieu, vous s'abonner na Daniel Matondo TV wana na YouTube pe na page Facebook vous s'abonner na Daniel Matondo officiel. C'est bon. Est-ce que mon long Sanangai? Est-ce que mon long Sanangai? Dans le bas qui te y déjà. Dans le bas qui période au bien mais dans la sous la terre qu'on perd l'été. Dans le bas qui période au toyer. Bah toi décision si va côté. Bah toi vas la série dans ça et si va côté. Bah toi vas s'engager et si va s'engager. Parce que toi lui qu'on s'approcher vers retraite d'Abisso. Oh toi on va partir les premiers. Ben merci toi comme j'ai l'attitude de Moussou. Et comme il t'en face à face. N'a pas diversaire d'Abisso. Et comme il t'en face à face. N'a pas problème tout ça dans yango. Et comme il t'en et qui te va finir Abisso. Est-ce que ma langue va s'engager? Est-ce que ma langue est si va partager? Merci beaucoup la Bandeko. N'a-t-on pas jamais de mais là tu vas partager. N'a-t-on pas jamais de mais là vous allez te partager. Il y a pas on ne partager mais me partager. Pendant au pas la moto moko. Ouais ça lit quelque part. Alléluia, alléluia, alléluia. Bien mais les gens te commandent de pas y entendre. Tu as ensemble pas une famille. Tu n'as pas qui vient se mettre dans la prière. Pas matin, bien Seigneur. Tant que le but de après un temps, et Seigneur, nous sommes au bon de là. Pendant qu'un bon ensemble est quitté. Mais la ligne est dit ça. Bien aimé, n'a pas qui n'a compris ce témoignage après. N'a compris ça après. Mais n'a le baptême mon dame. N'a le baptême mon dame. Bien aimé. Tu connais Bisayo. Oh Jésus Seigneur. Zamba balong ya zali kolo. Zamba balong ya salaka. Nzamba balongi bien aimé amoni samaka. Oh Yesu Masia za malamu. Na ina betre ni solo moko eko sepelisa yo. Bien aimé eko sepelisa yo. Bien aimé. Oh Jésus. Na no bata moko. Avant de compte la prière, n'a pas sa tête témoignage moko. Bien aimé, n'a le baki nzambe oyo, n'a ba oyo bazon di mayete. Ki no ba kondi maye. N'a ba oyo bazon bundi sabiso. Balinga te. Ba kondi manzambe oyo. Ba oyo bazali ko bundi sayo. Bandima te. Ba kolinga nzambe oyo. Balinga te. Ata bandimi bisote. Ata na misala. Ba kondi. Est-ce que mon doja sanangai? Mon doja sanangai? Belmetika bango, atabandimi yote, atabandima kaba prière na yote, mena misala, bakondima, yeso rebi atabandimi ngaite, bondima tala misala, botala ta misala, est-ce que bien le saliko la danga, prière ba longi bien aimé, batu basaliko bongo la mitema, batu basaliko bika, batu bazotika bakisi, batu bazopesa vipa nzambe, basala la kanzambe ndenge nini, babonde la kanzambe lolenge ninde, na esengo, babonde la kanzambe ndenge nini nae bebe babande la kanzambe ndenge nini banuka kanzambe ndenge nini ah bien aimé tala témoignage na kopesa na kopesa extrême qui est tozana sengo lelo tozana sengo ya munene avant de compter la prière na biso bien aimé ndeka moka ucho bongo la mutema boyebi lisolo bobasani lisolo tala lisolo oyo bien. Balonge, est-ce que vous avez Balonge, est-ce que vous avez est-ce que Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Est-ce que Balonge bazananga Ben vous solo. Est-ce que vous bosani to boyebi Bosani bali solo to bosani Natalia Foto Olanda. Natalia Foto Olanda. Et c'est vraiment parce que bien le mot comme témoin. Yabola Manzambe Katina Banda na ye.
Et c'est mon ami parce qu'on commis témoin. Il y a ma camoza, ma zali kosa la kati na bana na ye. Bien aimé. Photo oyo na kisa bino yango. Boyebi ndeko oyo. Ndeko oyo. Azalaka normal. Aza mwana mwasi te. Aza mwana mobali. Aza mwana ya mobali. Aza mwana mwasi te. Aza mwana azali mayele. Azali mwana atangi. Akoli na famille kitoko. Akoli na vie bien. Azanga ki eloko te. Mwana obozomona. Mais bien aimé, du coup, ndenge bomoni ye wana ayaki kozwa malade ya liboma. Biso nyonso toyebi lisolo oyo. Toyebi lisolo oyo. Merci beaucoup na bandeko bazolo bayebi. Mbalo batemwe bazala ebele. Po bato balobaka bien aimé na Seigneur tokosaka. Bato wana basuka. Bakosuke. Pe bakotatola nzambe oyo. Bako comprendre que totokaka pamba te. Bako comprendre que toganga pamba te. Bien aimé. Ndeko oyo ata totika deja kosolola yango awa. Mais biso balongi totika kate. Soki moto amoni kembo na nzambe te tokolala te. Sadi tolobaka na bajete. Tozola baloba théâtre te. Tozali kosala ba réunion. Tozali kosala ba travail. De manière à ce que yo omona kembo na nzambe. Est-ce que molongi asana ngai? Nazomona balongi te, nazomona milolo te. Nayebi soki bozoyeba te ke bela me makambo ya minene ezali kosala. Est-ce que balongi bazana ngai? Bela me ndeko bomonaki ye. Boyebi ke mutu na ye ninganaki. Akoti na ndaku. Alati ndenge bomoni wana. Diku mbala moko bien aimé. Akomi koma na vie ya ba PD. Boyebi photo malam. Bien aimé. Après un temps, batindelinga photo mususu. Tala ye. Tala ndeko ngo ye. Bomoni ye. Awa akomi na ba ina. Tala akota ki na ndaku alati kaka ndenga bamona ki alata ki wana. Ndenga alata ki wana mbala moko. Akomi na kati ya vie wana. Akomi mbala moko na kati ya liboma. Akomi kolata ndenge moko na bana basi. Mbala moko ba geste échangé. Akomi na vie ya bana basi. Bayo kotini langa photo on alakisa ki bino yango te. Oyo tango tokota ki na processus. Elongo na ba pasteur na Congo. Tobandi kosala la prière. Ba pasteur ba kenzamba. Ba komi ko bondela. To komi ko tuna nzambe. To sala nini pola dekoyo. Seigneur olobi nini. Nzambe ba longo sali wapi. Wana bela mesi to sisa na bino. To beta lisona saki bino ke bela meto okutana. Hallelujah. Na demi sa moto moko bela me. Ba aya bazo luka yo dinda. Ba aya bakanisa ki mbula oyo kokata moto. Bela me boko kutana. Boko kutana. Bama kolona bazala capable kotala ona miso bazala capable kotala ona miso. Est-ce que molongi asana ngai tobaki tatanga ba jeter ba diverser fuma mona nzambe ba ba kenzamba solo azali to mesala kala ba télévision ko ganga ganga to mesala kala ba télévision ko lobaka awa ko loba te awa ko ganga te mesali kamyo ko mona nzambe to bondeli nzambe nzamba sali soki nzamba sali te to kotika te soki nzamba sali te to kolala te soki nzamba sali te to kanga muno côté. Est-ce que molongi asana ngai peu importe problème na yo peu importe difficulté na yo peu importe makambo kangi yo lisa motema na yo nazali koyebisa yo soki nzambe balongi asali te tokotika yo te makambo ekosuka awa te parce que nzambe na biso alobi na 1 Samuel chapitre 3 na verset 12 soki abandi makambo akendaka nango ntina suka. Est-ce que molongi asananga est-ce que molongi asananga nzambe soki abandi akendaka ntina suka soki réellement nzambe tokosambela azali nzambe ya bibilia makambo ya bandi akokenda nango ntina suka. Est-ce que molongi asananga nazomona balongi te. Est-ce que balongi basana ngai emendeko oyo photo msu yango bomoni ete ba ina mwana mayele mwana malamu alobaka français bien atanga bien na bekola kitoko baparane bazalaki na bambongo bamoyen ebele
Bien aimé le Seigneur. Landanga ibieko. Yo kasi ko yana poto za garantie. Yeba parole na poto, via poto, ernyoso, nyos bazaki nango beze bazwaki. Ndenge lelo lokolo zwa jeep, ozwa ndaku, ozwa mwa Versas, omona ka vie sila wana, vie suki wana, ndenge diable akosaka yo, lokola so bala, omona ka makambuse sila, okomona mwa $1000 na kati ya compte bancaire, na kosambela ni ba pasteur ba venturier, ozi lokolo tie likola mesa ota la télévision, ozomela mwa jus d'orange, kuna misu bamela ba mai ya lobo, na bamboka kuna ba bazo souffrir, yo lokolo ozomela mwa jus d'orange, ale musala ozwaka ya kofinga ba pasteur ba venturier, ozobota bana ozobenga bango ba bébé chéri, osambela ka pona bango te, otia fonduma moka malamu pona bana te, ale yo kuna bébé chéri, ma fille chérie, je t'aime beaucoup, on doit être ba jenakate, parce que so comme na poto so kokana yo, pona yo comme poto eza déjà lola, donc esili pona ngai makambe koki nango kaka wana, mais tikana yebisa yo, il y a des gens qui ont passé cette vie avant toi. Famille de Kolomoni, allez pas les camas, yokuto les cadeaux de l'autre. Ce que compte de terre, fina bango bien-aimé, yokuto rien au sein de l'autre. Yokuto sein de l'autre. Si connais les salami, bien-aimé, ton sambe la kiawa, ton lela kinabino, ton bande n'a pas une ensemble. Nzamba mona ndeko na biso. Bien-aimé, na utaba bisabina ke ba pasteur ba kota ki chaîne. To kota ki retraite. To zala ki na kata prière. Retraite on ba bima ki lobby. Bon, lobby na biso na bango c'est la confusion. Lobby les lobby, je crois lobby. Ba bima ki la retraite. Bien-aimé, ndeko oyo bondela ki pona ye. Tigala la sabino ye. Alléluia. Est-ce que balongi bazanangai? Nazomona ka balongi balili. Nazeba tesi ki balongi bazananga o, tamusi bozana kati émotion. Bozana posa boye bani nezolingo sala bao. Est-ce que balongi bazali longo na ngai? Na linga kana mona bino, na bina sala ngai moko na kati ndako. Soki na sanga moko na mona kabiete. Na linga kana mona ka bozo leka. Talo bozo leka wana, nazo sentir que nazana balongi. Est-ce que balongi bazanangai? Alléluia. Oh Nzamba balongi na kotika tena boye pona nini. Bien-aimé. Tala ndeko na biso ye. Ndeko ye. Bomoni ndeko. Bazalaki na retraite. Tala moto alataki bilamba bana basi ye. Bakoti na retraite longo ba pasteur. Oya bozomonde na sima na eza nini. Bien-aimé, oyo azomonde na sima na ye, azolakisa yo moya njili. Oyo moni wana moya njili. Oyoka masolo moya njili. Bien-aimé, après avoir kokota retraite, ndeko bomoni, andimeli Yesu, abangoli motema, alobi ayambi Yesu. Yesu azaba namu. L'ensemble eshiwakate. Ba pasteur bazuye. Ba kena ina retraite. Maman n'est pas lobby. Alobi ngai pe na kotika na te. Ngai pe na kokende na mwana nanga. Tozo kende na retraite na mwana nanga. Bien-aimé dans le Seigneur. Ngaye na koloba nini. Na koloba nanga yawe. Nana kozana nga to yambana ta. Est-ce que la cosa ta la mutumo to yambana. Na yambika Yesu. Na yambika na Yesu. Donc amen. Est-ce que balongi bazana ngai? Oya bazomonde na sima. Ezama ya njili. Alobi yambi Yesu. Bien metala ngo. Ba pasteur bango ye. Tala pasteur sourire. Tala frère na biso beti chemise kitoko. Y'a moutabata qui robe. Dans mes robes changées. Robe comme une chemise. Y'a moutabata qui m'a perrique. Mais t'as la frère et l'ongi qui toque. T'as la bogar. Ben Seigneur. Ça t'a dit qu'on va français. Y'a qu'un français qui toque au wapi. Y'a qu'un mobile qui toque au wapi. Mobile a tourné ma yele. Oya sata la ligne qui a renversé. Oya ma
fondement il y a qu'à détruire oya ba fondement il y a qu'à babisa lelo tala ba bebele tala yewana na yobisaki bino bela benzamba salaka nzamba tika kabana na ete na expliquer ndenge nini pour comprendre na expliquer ndenge nini pour comprendre est-ce que balongi basali wapi na loba ndenge nini na ganga ndenge nini na toka ndenge nini mongamba kauka ndenge nini pour comprendre que bela benzamba salaka frère yewana et le voilà pasteur Josué boyoka ba pasteur na sango tala moko ba pasteur yewana pasteur Josué bana o ba vandi likora liloba boyoka ba témoignage na bango même maman na bango moko a témoigner bandeko ba kenda ki ba témoigner ari ba tomono ba sala nzamba boyete ba sala nzamba boyete mona bango na mté siko papa la bina zabi oh papa Daniel Matondo yaza pour les États-Unis ba bible accès sur ta photo papa Daniel to ta papa Daniel ba ta na papa ngo jeune mo oh bito ko papa Daniel papa to kasi ta su papa mo ko boy est-ce que malon qui va faire la gagne ba bito kasi ta su papa mo ko boy so ki papa mo ko ndenge bele so na ba di bible no ba na ngai awa oh mais aussi c'est pas ça ba na yeto c'est compliqué c'est pour vous dire que to bandi sérieux ba kamata beleloté tabandi angokala pela lingi nzambe wana amonisa makati na yo nazolinga nana wana mutu na yo makambo za nango ba makambo toni sala mutu na makambo église na makambo toni sala mutu na makambo ba internet otoni sala mutu na makambo ba prière mo et sur ba solution te et pas ba longue mais ba prière égale la solution prière égale miracle prière égale exaucement yo za témoin ya ndeko yeyo frère na biso yeyo wana et on a biso. T'as tout va bien. Bien aimé, tout va bien. T'as la Moussapie, tout va bien. Tout va bien, bien aimé. Le bas ici, comme ça, tout va bien. Tout va bien. Bien aimé, Seigneur. Tout va bien. Tout va bien. Bien aimé, si quelqu'un dit ça, yo. Même il a qu'à te libérer, yo. Non, c'est qu'on s'en a bien. T'as le qui boule à bien aimé. Non, c'est qu'on s'en a bien. Ma camouflage, on dit ça, yo. Et qu'on s'en a bien. Ma témoignage, on dit ça, yo. Ma commande, yo, bien. Ma témoignage, ma camouflage, si matin. Bakamona ko simba parce que nzamba lona azana bamoy oya simba mukanda na yo oya simba libota na yo ba fondement nyoso oya zo luka vina yo oya zo luka destruction na yo bien bien Seigneur bien merci que la misa yo nyoso ko sala malam est-ce que balongi basonanga bien bien Seigneur yeyo ndeko na biso tala yeyo awa esenga kotala ye beleme esenga komona ndeko yo esenga komona ye tala yo omonaki ye omonaki awa oyebilaki ye boye bato baseki bato bazali koloba esengo elongo na ndako totindi bakomando boli bokitala ndako bokoma kuna botala ye bozwa bango bokenda bango na retraite bokota prière eloko eleki prière eza te moto akoremplace prière eza te mbongo ekoremplace prière te kitoko nde ekoremplace prière te kipoto na yo ekoremplace prière te bakonti bancaire nde ekoremplace prière te bien-aimé eza likambo ya fondement eloko eleki prière eza te bien-aimé tia fondement la prière c'est un fondement ntango ozali kosambela chaque jour ozala mukabutu moi mpona koluka nzambe ete bien-aimé nzambe amonisama bien-aimé ezali fondement oyo ekobatela olobi ekobatela libota na olobi bien-aimé bokoyoka lisolo oyo eza somo pamba te nzambe elonga asili komonisama ndeko atubeli alobi makambo azalaki nango na posa koloba ntango asilisi koloba albatini ondimi oyamba yesu alobi nandimi nayamba yesu nandimi natika vi oyo bien-aimé Seigneur atika ayambi yesu moto azongi normal bien-aimé Seigneur ayambi yesu ntango ayambi yesu babi ondimi ozwa bateme alobi nandimi nazwa bateme babengi ngai babi papa andimi azwa bateme ok bokende kopesa bateme bien-aimé tala bateme yango oyo bakende ye na mai ya njili moto alataki ina lobi lelo yeyo na kati ya mai ya njili bien-aimé le Seigneur
yo oyo bazali koseka lelo lobi nzambe aza capable de changer ma donnée. Nzambe aza capable de changer histoire na yo. Yo oyo bazobenga o célibataire prolongé. Nzambe aza capable lobi de changer histoire na yo. Est-ce que mon logi moko azananga? Belle me prière et pesa ka sourire. Belle me tala sourire. Belle me tala sourire. Moto azwe longa na prière. Azalaka moto a sourire. Pasteur azali ko sepela. Bango moko bazali ko sepela. Omoni atie loboko. Atie oke. Azali ko pesa sourire. Même libote zui sourire. Maman qui kolela abimi na retraite na kati ya sourire bebe posa bimate ayebisima pasteur posa bakabona te ndenge bazalaki na kati ya retraite ndenge bazalaki kobondela ozoyoka mamango na sango aza mama asimbi mbongo aza mama azalaki mokonzi meme na kati ya bakompani so bavodacom moto asimbi mbongo moto atangi awa na États-Unis moto asali makambo ndenge na ndenge akota te ma maison blanche bozomona wana asala oyo akosala ye wana mama wana tozolobela awa mais mama wana ndimi accompagner mwana na ye na komikitisa nyonso na motema kibomama yo motema kibomama no kolesaka bana fufu motema kibomama no kaka semoule soko la muki na tongo ke na cuisine tala semoule munene oyebi ndenge bajenisaka bana te oyebi ndenge balasaka bana nzela nzambe te oyebi ndenge bapriaka te oyebi ndenge batikaka bana na maboko ya nzambe te olie semoule otondi aloke komibwaka okoki komibwaka na mbetu ale bana na ngai bolia semoule motema malamu noko oyebi bona ne yango ezokoka yo wana so bandeke ba programme na sombe loko ni pona bana bilambali na kosomba pona bana bakamili na kosala mais oyebi kosala action de grâce pona bana te ana salaki yango ana sali même action de grâce pour la mwana c'est-à-dire américain même lingoba pas bon lingoba ameli mwana d'abord pesi pour na nzambe mwana no azaya yote mwana no azaya nzambe nzamba pesa ko mbongo pour na yote nzamba pesa yo libala pour na yote nzamba pesa yo bana pour na yote apesa yo biloko wana pour na yemoko est-ce que molongi moko azana ngai osana kata ba confusion osambe na ka distraction leki et la bila ndo kamoko to soyi lelo abi papa obi ke na sambe na kalanga mais nani na komi ko sambe na balongi même bana na ngai bakomi ko témoigner sur ngai mabali na ngai komi ko témoigner ba moni fi na ngai changer nani na bana ko sona nani na bana ko ganga nani na bana ko silika ali papa ekei na komi mususu na komi na vi mususu bebe na Seigneur et pas ba longi ngwana to ba ki ba longi ba solote ba longi ba distraction te ozo ganga ganga ah bebe okokena ndaku songi okokena ndaku kimuyibi et pas ballon ngwana te to ba ke pas ballon de kobo te so ki lo vivre na kata vie kobo nano comme elo molongi te so ko vivre na via masanga ozana molongi te bata ma pasteur bata ma mukili mais okobata manzambe te e awa na balongi biloko to lingi yango te via musique mukili to boy bien mais parce que musique mukili za source ba problème ebele na ko partager na bino ba conséquences ya musique mukili na ko ya ko partager na bino il y a des gens qui ont fait des crime na ndenge pour la musique au somona ngala za musicien na zaki na milieu ba musicien na linga kotanga ba komba ba musicien te na yebi makambo wana bien na beta ka ba guitare na beta ka ba synthé na beta ka biloko wana nyoso beleme nani ba moni ngana face à musicien te mukoro ba mona ngana face à musicien boko azala pas musicien beta biga pasteur te bien na pour la collection que beleme musicien nzambe azali chantre azali païen te akoya na église ali ko rekolate ali ko tanga bible te ayaka na église kasoka yembi esili akei ayaka na église na bible te ayaka na mukapta papi moko te akomaka eloko te ye azoselaka toyemba tokende te ngai papa na ngai apôtre Thierry asala alakisaki nga bongo te alakisaka te musicien azali mosali na kati ya lingomba c'est comme ça que bele to évoluaki pour dire que bele même bakama musique mokili totika et c'est mon avis sur Ango lelo. Beleme, na yebi te na mutema no sebe sali ondenge ni. Likamba boyeka ba tamite mabe mba osepelate. Po ba tamite mabe, soko betile li solo nzamba pambo linga, ya yoki likunya. Nzamba pesenga libala, apesa libala, ake mwana simuko, ake sala bi sala sala. A limite yo bonga, a limite yo avancer. Ezali, musobo lia kare bomelaka na ye, mais ya limite amona yo osala pa. A limite amona zo progresser. Ya linga mono kala berere parce que moni berere ba linga za na berere pour ba kende bongo nzoka bele sénateur ba yango bien que progrès na yo o za premier no yebi ete suki nani o yebi ete suka za nani to samili pona ndeko mo awa ndeko ala na pota eloko mo bime awa bele alali la muki alali azolota nyama moko suye
Landanga bien. Et ça dit sur le kilo bien. A suyer. Tant on y a mana suyer, on est assemblé là. A la mouki na tongo, a wale niko kene musala. Bien, mais tant que la musala boye, et si ka lota ki nyama suyer. Bien aimé. E bimisi dale loko moko ya munene. Musuni moko ya bimi wana. E bimisi pota. E komi ko tina kati e koti koto nyos. Amone ngo siko sérieux. Mais na la ki na loti. Na loti nyama moko swinga. Njoka nyama ma swinga na moi bo e komi pota. Ah bien, makambo eza sérieux. Faut la compte à prier. Faut la compte à prier mi pasteur. Tala boy na boy. Eh, na boy. Bien aimé. L'isolo eza mula isi trobeta au plus tard. Bien aimé to sambeli. To sambeli. Aye une église. Tant la mano sambela pona ye. Bien aimé, akwei. Akwei. La mano sambela. To mani ko déclarer l'esprit. Ekende, ebimi, ekei. Bien aimé, na zumu sapinanga. Na tseye ao. Na tseye place wana. Et si que passe wana zalaki. Bien aimé, dans le Seigneur, porte wana limwe, porte koti, porte bungi. Parce que y a beaucoup de télémaki. Abandaki ko sambela. Abondeli. Bien aimé, c'est à partager les déconner. Déconner d'ici à Mikene ko luka mosala nzambe moko. Mosambela na ye luka mosala nzambe. Oh yo mono za la confiance na ye. Luka ye mabandela. Ko bete li solema bu mususte. Ezami tumba. E ko lukuma cancer. E ko lukuma kamebele. Tala na komi konfimba. Tala na komi pota. Oh lote kango na butu. Kenya masuyo. Bien aimé, kindo keza réalité. Bien aimé, to sambeli. Aye ko sala décience palanga to bondeli yemoko pa sambela ka tuka pour la serrabat a kota ki pena prière bele a suit 2 jours à prière a teme musalate a la mina ko bondela zambi bien aimé tanga sambeli pote yimu ibandi ko bunga tanga yes bele meto tsemu cette place wana na bila sanga bisigelo ko koza allez to tsemu sape au nom de Jésus bele amoni ba mo koti et là qui jour mi balé ndeko moko songola pakana bele abengi ye ndeko wana longue histoire abengi po tuna ye est-ce que ça bien est-ce que ça malamu est-ce que ça belate oh yo zo benga mutu po tuna mutu zo belate ozo benga po tuna mutu zo belate ngala sakani yo nanga to sambeli boy matu asali yo ndengona akomona bele mamona naki to kene histoire lam comme sus lelo serve wana za bien. Il est en bonne santé. Avec Osamble, il n'a pas mouru même. Il est en bonne santé. Talande qu'on a vu soyez. Osamble qui pona ye, nzamba sali. Alors une étape il y a pas si, une étape il y a des désordre. Alors une étape yo, a comme une étape oh yo mon. Ben le Seigneur. Si quoi yo, ne toi ba bazonga inda kuna ba. Et loko tikali biso soko sala pona ye, ils a suivi. Nenge salami bongote ba ke satana abundisaka. Satana so akei aluka kozonga. Ya ngobele meto so ba mesure pour na suivi. Toloba ki biso to za ba intercesseur. Il y a une différence qui existe entre un homme de prière et un intercesseur. Un homme de prière c'est qui? Un homme de prière c'est la personne qui prie. Dans l'assemblée, il ne se tient pas compte des résultats. C'est-à-dire assemblée na ye. Résultat est allié. Ngana sambeli bokende obika te ngasi na sambeli nzambe nanga wana de babenga ka un homme de prière et ça la melayo te yesa sambeli babenga nga bango ba homme de prière intercesseur azali nan intercesseur azali moto asambelaka en faveur de dans azali ko sambela en faveur de azelaka siko résultat yepa na yeso ka moni résultat te atika ka prière te. C'est ça un intercesseur. Quand on a un intercesseur, intercesseur dans mon temps, ce qui a su résultat, à côté kate. Est-ce que mon langue est sanangai? Est-ce que mon langue est sanangai? Il y a même si mon témoin comme le bissa ma langue. Ton zali karaba homme de prière té. Mais ton zali ma intercesseur. Ton langue la ka résultat. Qui n'a la soupe? Il y a même mon numéro. Ton zali la kaya requête. Tant toi la kaya requête. Ça dit non sont ensemble. Non sont en loba. Ton sont comment? Naba oya babenga kibiso ba oya batindi ba requête tozali kokoma ça dit bien mais soki makambo lobaki ezwi solution te tokolala pongi te est-ce que molongo salangai biso tondimaka ke prière esalaka tondimaka ke prière ke na kofele te tondimaka ke prière ekangolaka
nalingi namona balongi bana ba amen, nalingi namona balongi bana ba amen. Alléluia, alléluia, alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Il y a un bien-aimé. Tala li kamato moni. Et bien aimé, tala ngenza basali. Bon, loko ni na passe. Oyo ko tungisa fina yo. To mona ki ndeko bien aimé. Ndenge résultat yaki. Biso stole laki. To moni bien aimé. To mona ki tole laki. To bande laki yo témoin. To ba ki bien aimé. Bon la photo. Bon komona ye. Akotato la. Bien aimé Seigneur. Pa batenza lola. Azali nzambo asalaka. Azali nzambo amonisamaka. Na kobetela bino sur lisolo. Ya mwasi azalaki likolo ya mbetu. Yene te tokoswala na ye. Alobaki foto solola. Yesu tokoswala na ye. Bokoyoka mwasi wana. Mwasi azalaki likolo ya mbetu. Boyebi foto wana. Bien aimé. Nalobaki mikolo na ngobetu batémoignage mingi te. Nalingi tosambela nanu. Tobondela na epai na Nzambe. Mais soki napesi mo témoignage oyo mpona kofaire comprendre bino ke Nzambe azosala. Est-ce que balongi basalanga? Est-ce que balongi basalanga? Est-ce que balongi basalanga? Est-ce que balongi basalanga? Molongi mwaka milolo, mwaka milolo, mwaka milolo. Namona ba milolo berbe. Namona milolo berbe. Ah, namona balongi balauka. Balo baketo za balongi. Namona balongi, balo batoza balongi. Nalingi namona bino, namona bino balongi. Nazotala na balongi se bazar. Wapi balongi? Poto kito contre la prière. Wapi balongi? Namona balongi. Yo za témoin. Ya makamza basalaki. Eza po lendi sayo. Wapi balongi? Nazomona te. Na balongi okomaka te. Koma namona yo. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Natalaka balongi ne bako. Moto bomona ki ne tawana bomoni ba photo. Télévision za radio te bomoni photo. Prière oyo salaki. Yangwana ba résultat. Pesa ebandeli. Eza musalo ebande ketina suka. Siko bien aimé. Toyaba yango bien. Dans un état pas ensemble la première fondement. Oh ça qui renversé et zonga. Dans le bas qui total bon fondement. Total bon fondement renversé. Bien aimé Seigneur. Yango to komande le pas dans un premier fondement wana. Oh ça qui renversé. Bien aimé zonga zela. Ba valeur. Oh ça qui renversé. Et zonga la mzela. Total qui la Biblia. Bible la Bible dit ça. Lorsque les fondements sont renversés, les justes, que ferait-il? Tant que le fondement s'est renversé, les justes va commencer la nine. Dans Psaume chapitre 11, dans verset 3, tant que le fondement s'est renversé, les justes va commencer la nine. Bakamala Muzamba la Kakimino, elles ont renversé. La promesse de Nzambe, Nicolas Finabino, elles ont renversé. Boson vivre contrairement. Na Makambo c'est là qu'on vivre. Baba qui juste à la nine. Ben Seigneur, total dans la Nzambe. Na Esther. Esther chapitre 4. Esther chapitre 4. Esther chapitre 4. À partir du verset 15. Qui donne le verset 16. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Et ça dit verset 8. Esther chapitre 4. À partir du verset 15. Qui donne le verset 16. Jésus-Christ est Seigneur. Bien aimé, nous avons la Bible, nous avons la Bible, nous avons la Bible, nous avons la Bible, la Bible, nous avons la Bible. Bien aimé, dans mon Esther, dans le chapitre 4, vous avez vu que verset 4, la personne qui a fait papier zate, t'as papier qui oh, ti et roulis-moi, Bible, ti et roulis-moi. Pour y avoir un moutou, n'a bambara, n'a ma belle, ceux qui n'ont pas de prière, Bible aux hommes. Parce que nous avons c'est moment, nous n'avons pas coxé un go. Il y a un moment, on a la Bible, t'as vu comment, mais la tika a ngoté. Le long de bien na kotanga ngote parce que papier mo se keita et kei et vanda kuna to zibi be mususu parce que papier on a place wa les até na zibi be mususu sika o ba sombela kapa mo na pasteur na France pasteur pas France nzambi nzamba pambolai to kotanga siko na Bible oyo Esther chapitre 4 verset 15 à 16 Bible la Bible.
Esther envoya dire à Mardoché, va rassembler tous les Juifs qui se trouvent assises et gênés pour moi, sans manger ni boire pendant 3 jours, ni la nuit, ni le jour. Moi aussi je gênerai. De même avec mes servantes. Puis j'entrerai chez le roi, malgré la loi. Et si je dois périr, je périrai. Malgré la loi, si je dois périr, je périrai. Mardoché s'en allant et fit tout ce que Esther lui avait ordonné. Bien aimé, Awa Esther, dans le chapitre 4, à partir du verset 15, dans le verset 17, Esther a mis ses poings dans Mardoché. A mis Mardoché, bon kende bon sangana, a mis bon gêné, a mis bon prier pour Nangai. Alobi ngai pe na ko gêner et le mona basali na ngai pe na ko bondela alobi aso to sili ko bondela ngai na ko kende pas roi tangu na ko kende pas roi malgré la loi alobi ngai na ko kende soki na ko kufa ngai na ko kende pas roi mais Mardoché bon gêner bon prier ngai pe na ko gêner ngai pe na ko prier pour la terre na zame sama loba amen bebe lobi to ko lobela ngo to ko lobela ba détail. Parce que awa, fondement comment qui déjà renversé. Fondement comment qui renversé. Bami kanda cinéma qui. Pas ma juif. Bali qui même ma juif. Awa amane a su pouvoir. A comme que Luka Boma. Tu repartager à mon lobby. A comme que Luka Boma. Esther à lobby. Albi c'est pas Mardoché. Albi Mardoché. Bon gêné. T'as prié. T'as sambela. Et bon ma correspond à lobby. Naina kokende. Kokuta na roi. Sorti na kokufa. Naina kufa. Est-ce que mon langue sanangai? Tala mon langue solo. Na ko gêné. Na ko prié. Oya ko ya. Et ya. Mais l'autre rebande le point ensemble. L'autre partager à côté. L'autre télégramme ensemble. Tala maman na biso. Amoni moi na ye. Moi na zalaki normal. Moi na komi liboma. Moi na komi la tebela baba na basi. Moi na komi PD. Moi na komi ko malaba PD. Moi na komi ko sala désordre. Maman lobby. Alabi na kombo na Yesu. Ngai na mwana na ngai. Toko kende retraite. Toko bondela. Bakena retraite. Bisika bakendaki. Bambeto zalaki. Maman na lobby. Alabi na lingi mbetu te. Pona tiki mbeto kitoko na ndako nanga. Na tiki ndako kitoko. Bengala yeko luka nzambe. Nzambe oya moni sama. Bebe nzambe baluka kaye. Tala résultat ngoyo. Maman lobby na kolala te. Ba pasteur na bisinga. Babi maman oya molende. Atata ngubango ba pemi. Maman lingi ko pema te. Maman so sambela. Maman so bela na nzambe. Nzambe mona ye. Amona mwana ye maman za wapi papa za la wapi pour ko bondela pour libote na yo yango tango epesa mena bebe et dali tango ya losambo et c'est la bande de point na zambe. Donc na bengi bino bana nzambe nyonso bolinga pasteur de la foi bo s'abonner na Daniel Matondo TV et na page Facebook boko aussi ko s'abonner na Daniel Matondo officiel. Donc wana aza ndeko na biso aza mosaïla nzambe un missionnaire oya te na bamboka ya bakati na bakongo lokola bakikonka atena bamboka lokola ebele oyo tosala bakampagne ya makasi oyo mpe tomona mpe loboko na nzambe mpe bitumba makasi kasi nzambe alongisa biso na bamilie lokola bakikonka na bakongo central mpe partout et aujourd'hui ndeko Daniel Matondo le missionnaire Daniel Matondo aza mena na niveau ya États-Unis azosalela nzambe donc tobanda na bazamba mais lelo nzambe afandisi na États-Unis. Alors landa ba prédication landa ma bonsignon surtout ya mosaïla nzambe abonnez-vous massivement par la grâce de Dieu, vous s'abonnez na Daniel Matondo TV. Voilà na YouTube et na page Facebook, vous s'abonnez na Daniel Matondo officiel.